Valeur ya Bakongo, mais aussi valeur de toute une nation congolaise. Pamba te tokoyeba ke bitumba ya Mwanda Nsemi ya bungi depuis bambula ebele, tokozonga nsima, tokomona affrontement na ye ya 2007 ya Mayala ya Congo. Mwanda Nsemi abandaki koprôner sur valeur ancestrale. Au-delà na yango, aza na boyambi yango, bavaleur wana Mwanda Nsemi azalaki yango. Komona te, avant kufa abenga même président leve na ye. Soki tosali lecture ya malamu, FARDC aza compétent ya kosala makambo na ye, mais Wazalendo mpe aza koparticiper lokola mwana mo. Même ata nga face na ye, na obanga te, nga nde naza kokanta batenga mpena makambo. Candidat président. Batenga kaka ye. Bino mibale. Nga na ye. Élection. Élection. Organique. Na Congo na BTM. 24 candidats retenus na CENI, bango 23 bazochallenge candidat moko, Félix Tshisekedi. Est-ce que il faut craindre candidature commune ya opposition face à Tshisekedi? Je ne pense même pas il faut faire, mais il faut que ezala pour que démocratie ezala bien identifié, pour que démocratie ezala bien na ndenge. Parce que lelo soki totire ya etumba, Tshisekedi ye moko ata nanga na osepela te. Pourquoi Tshisekedi aoza kokonde te? Ok, moto azobangisa majorité union sacrée na minute oyo, d'après opinion mosusu, eza Moïse Katumbi. Moïse Katumbi aza na bongo, Moïse Katumbi aza na poids politique. Mpo na yo, baatu nini oyo Moïse Katumbi akokende yango na baenjeu? Atukanga na tort kuta Moïse Katumbi son moko atikala ozeli ba aza médecin kozwa notoriété na yo ya côté ya sport, omonango na politique. En tout cas, politique ya jeune moko compliqué, c'est ndenge moko na bale te. Mais pourquoi azobangisa? Abangisi motu moko te. Même ata nga face na ye, na obanga te, nga nde naza kokanta batenga mpena makambo. Candidat président. Batenga kaka ye. Bino mibale. Nga na ye. Élection. Élection. Organique. Na Congo na BTM. Ah, ndeko là, Moïse Katumbi aza na fief électoral na ye, Grand Katanga, eza assis. Voilà bacalcul. Auti osala tournée na ye na Congo Central. Mbote bandeko balandi, chers internautes, bozali ebele répartis à travers le monde, Kinshasa, Brazzaville, Abidjan, Paris, New York, Lisbonne, bozali ntina Londres, bozali ebele bozolanda Mad News, émission na bino à travers PSB Télévision Planète Solola Bien, chaîne oyo ememelaka bino bainformation, actualité ya makambo nyonso ezoleka na République démocratique du Congo, ezala sur le plan politique, socio-culturel et pourquoi pas socio-économique, ntina makambo etali sport. Biso tozalaka wana mpona komemela bino bainformation oyo ezali vrai et vérifiable. Alors, mpona Mad News ya lelo, tozali na esengo ya koyamba ndeko Dieu Merci Kanza Koli, azali analyste politique, azali na biso elongo. Mbote ndeko. Mbote ndeko de Grâce. Tosepeli koyamba yo na émission na biso moko. Ngai mpe lokola, kozwa na plateau na bino pour la première fois eza kohonorer nga et en plus eza kohonorer peuple congolais oyo baakolanda biso de partout, oyo bazali na niveau ya diaspora, etanga na poto, na France, na Belgique, na Londres, même au niveau ya États-Unis. Partout. Partout vraiment. En tout cas, esali ngai esengo mingi ya. J'espère que cours ya émission oyo tokodécortiquer elongo na yo baquestion ya actualité. Est ce que oza prêt? Je suis disponible pour toutes les questions qui sera posées pour cela répondre na baoyo bandeko na biso bakozela pour que bazala informé. D'accord. Na rappeler que ndeko Dieu Merci azali analyste politique mais aussi journaliste. Donc azali chevalier ya plume, azali moto azali na bainformation nyonso ya makambo etali mboka. Alors tokomeka koréfléchir ensemble elongo na ye. Ndeko Dieu Merci, avant que tozwa basujet oyo ezali pertinent ya actualité, liwa ya ndeko Ne Mwanda Nsemi eza d'actualité ti lelo ezolobama. Mpo na yo, omoni liwa wana ndenge nini et que représente Ne Mwanda Nsemi na République démocratique du Congo? D'abord, question yango eza kitoko mingi, ndeko na ngai, puisque il faut koyeba ke na mboka nyonso eza na baicone na biso. Na présenter d'abord mes condoléances na famille éprouvée ya Kondo Mwanda Nsemi. D'abord, Mwanda Nsemi aza valeur ya Bakongo mais aussi valeur pour toute une nation congolaise, pamba te faut koyeba ke bitumba ya Mwanda Nsemi ya bungi depuis bambula ebele. Tokozonga nsima, tokomona affrontement na ye ya 2007 ya Mayala ya Congo. Mwanda Nsemi abandaki koprôner sur valeur ancestrale, valeur ya bapanafricanisme. Azalaki motu moko, soki olobi osala analyse to lecture politique na ye, okotrouve na kati ya biloko bapère indépendance bazalaki. Malheureusement, les politiques de l'époque, ils comprenaient un peu mal. C'était bato ya bandeki koprésente bango, bakomona lokola akocréer zone moko tribale mpona baneko. Or ezalaki mpona yango te, mais barevendication na ye, il a fallu ke bayoka. Neti nini par exemple oyo abandaki korevendiquer? Parce que ye abandaki kodéfendre kaka Bakongo, le reste ya la population congolaise neti kaka abandaki kos'intéresser te. Oui, c'est ça aussi le problème. Mais mingi mingi, ntango nalobi ke abandaki kodéfendre bavaleur, valeur ya liboso, ekoyeba ke peuple Congo aza peuple moko aza na histoire propre. Sur le plan linguistique, okomona langue wana ya Bakongo wana eza langue moko régionale. Okokuta yango awa na Congo RDC, okokuta yango mpe na Congo Brazzaville, plus loin okomona yango mpe na Gabon. Même na Angola. Même na Angola même. Mais ya mabe eza mingi, apesaki valeur na bandeko na ye. Pourquoi bapesaki bavaleur na bandeko? Parce que régime ya Kabila ezangaki mwa pédale quelque part, epesaki valeur na mwa groupe ya bato moko boye. Babosani ke Congo eza constitué na batribu. Alors pour lui, amonaki comme peuple ne Congo aza kozala vraiment na kati ya participation ya république te, esalaki ke ya banda kodénoncer bantivaleur wana. Yango omonaki azwaki acaractérise yango lokola mpona Bakongo, c'est-à-dire quand oza na kati ya Congo central, d'office baconsidéré comme Mokongo. Alors soki oza non originaire ya Congo central, ozwi baproblème na bandeko. Or le peuple Congo bazalaka modèle wana te. Baza hospitalier. Baza hospitalier. Nga nalekisi mikolo nanga mpe na Congo central, nayebi comment peuple wana ayambaka bato. Alors au-delà ya bavaleur wana nde nde Mwanda Nsemi azalaki na posa bainclure représentativité ya peuple ne Congo au sein ya bainstitution ya mboka, notamment ye moko oyo babandaki komona groupe ya religion na ye comme si ezalaki contre bareligion mosusu. Or ce n'est pas ça. Et prôner la panafricanisme, atikali na modèle wana comme nationaliste jusqu'à sa mort. Mais maintenant qu'il est parti, il n'est plus là, bavaleur wana, est-ce que lelo oyo tokoki koloba ke bagénération future bakogarde héritage ya Ne Mwanda Nsemi? Parce que Ne Mwanda Nsemi baprésenta biso ye lokola un révolutionnaire, moto oyo amenaki batrouble, notamment ya Bundu ya Congo. Baprésenta biso ye lokola moto aza baproblème na motu, parce que bamemaki ye na bacentre neuropsychiatrique. Baprésenta biso ye lokola motu moko oyo abandaki koprôner tribalisme. Est ce que lelo tokoki koloba ke bavaleur oyo outi koexpliquer biso etikali comme héritage mpona bagénération? Si, yango omoni na introduction na ngai na biso ke démarche politique oyo ezalaki mal compris. Bapolitique ya ntango wana bamonaki lokola ayaki koprésenter aspect moko tribal contre baethnie mosusu ya mboka na. Or ezalaki yango te. Alingaki kaka ke non, baconsidérer ye moko d'abord na secte religieuse na ye comme mwana mpe ya somi ya mboka. Mais comme bango bandeki koyoka ye, il a fallu aleka yango ndenge moko. Eza na droit, eza na kati ya constitution. Ntango groupe ya bato moko bakosampare na likambo, okotelema, okoloba okoma na ntina na entourage wana. Mais mpona kotala soki héritage yango ekotikali, je pense bien ekotikala, ekotikala. Bakongo balingaka buzoba te. Mokongo aza moto ya lozito. Mokongo aza motu moko, soki amoni yo, apesa yo, amemia yo, apesa yo pene esika na yo. Au-delà na yango, aza na boyambi. Yango bavaleur wana Mwanda Nsemi azalaki yango. Komona ata avant kufa, abenga même président neveu na ye, pour vous dire que atali même président atangaki epa na bango lolenge bazalaki po aza mwana na biso. Bien même que azali na moto ya tribu. Yango wana. Mais na lolenge mpe ya coutume, aza mpe noko. Lokola aza noko ya Bakongo, etant Moluba, wana mpe balingaki mpe kocréer babarrière contre ye. Il a fallu kofongola porte pour que ne Kongo nyonso andima tata mokonzi comme moto na bango. Donc pour moi, je pense bavaleur prônée par Ne Mwanda Nsemi eza bavaleur moko oyo bane Kongo esi balanda, batika na logique wana. Mais etumba na bango ezala tribal te, ezala bavaleur oyo ekokotisa moto nyonso na kati ya bosangisi po développement ya Congo Central ezala sur l'aspect culturel, sportif, politique, nyonso wana etambolama po de Congo Central atrouve te gain de cause na baproblème. Tout à l'heure outaki koloba ke régime passé, donc régime ya ndeko Kabila, président Kabila, bamekaki un peu komettre de côté bandeko ya Congo Central. Alors lelo oyo pratiquement ezali mpe kaka même réalité. Lelo soki toyebi, totanga par exemple bandeko oyo bazali kose retrouver na kati ya bainstitution, nayebi te soki bazali mingi. Est ce que combat ya Ne Mwanda Nsemi bacorriger yango te na régime oyo ya Félix Tshisekedi? Je pense koloba te bacorriger yango vraiment ekozala mwa mpasi, parce que kobosana te, toza na 400, plus ou moins 400 450. 457, ce qui compose la République démocratique. Na beti nyonso wana, tokoki kozwa bato nyonso te bakota na kati. Yango omoni choix ya président, même so otali na badirecteur ya cabinet na ye, okokuta bane Kongo baza na kati. Otali na baconseiller na ye, bane Kongo bana. Non, basinga na cabinet. Nazoya te. Na gouvernement par exemple. Nazoya mpona talisa yo na gouvernement mpe mwa mibale bazali basali représentativité ya province ya Congo Central. Mais cela ne suffit pas, puisque na kati ya Congo Central, il y a une pièce de résonance un peu approfondie aux connaissances eza vraiment visible et ya koexploiter. Bato ya mayele kuna bato ebele bazali te. Yango ekosenga na bagouvernant bakanisa biloko wana po tocréer comment, si pas désordre, mais kotia baninga mosusu mal à l'aise te. Yango omoni combat ya Mwanda Nsemi ezalaki wana, to se présenter po to apporter édifice un plus sur l'affaire ya l'État. Donc je pense que gouvernance ya lelo bazotambola na même élan na pensée oyo Mwanda Nsemi azalaki na yango na banekongo mosusu. Mais il faut que lutte ezala acontinue pour que makambo yango. Outi koloba, nasepeli na suite na yo, lutte ezala continue. Mais Ne Mwanda Nsemi abandaki kose présenter comme relativement le seul leader ne Congo oyo banekongo nyonso abandaki kosidentifier epa na ye. Maintenant que akei, olobi ke lutte ezala continue. Nani d'après yo oyo akoki kobima aporter lutte wana comme leader politique ne Congo, oyo mpe akoki kobouger les lignes ndenge Mwanda Nsemi asalaki na tana? Omoni, déjà avant Mwanda Nsemi aya, bavieux na biso lokola polisi na biso Mvwemba aza balobeli, Jean Claude aza molobeli makasi ya bamédia, ozwi de okusi pe ya son âme, papa na nga Jacques Mbadi. Il y a encore d'autres qui sont là oyo bazali bakoki koapporter encore un plus. Est ce que bakozala na leadership, na sens ya leadership, mpona kofédérer tout le monde na nsima na bango? Je pense bien, soki balongoli bakote ego na bango, soki balongoli yango, bakofédérer moto nyonso pour d'une vision commune, pour que babesoin to réussite, développement ekota au sein ya bacommunauté nyonso oyo eza kosala Kongo Central. D'accord, ndeko Dieu Merci Kanza Koli, tozali kokoba na yo. Mama ya likambo mpenza oyo esangisi biso mokolo ya lelo, basujet oyo tolingi mpena tos'appesantir makasi ezali likambo ya nomination ya lelo tokobenga ye général de brigade John Numbi. Ezali mpe likambo ya Wazalendo, tokolobela mpe likambo ya processus électoral na situation socio-économique ya mboka. Donc bocomprendre que partie ya liboso tobrosser kaka mwa moke ya situation, tolobela kaka likambo ya Ne Mwanda Nsemi parce que actualité oblige biso. Mais sujet, basujet mpenza oyo tolengelaki mpona bino yango wana nauti kotanga. Tokota sikoyo na kati ya mama ya likambo. Ndeko Dieu Merci, tolali tolamuli kaka balecture ya baordonnance na chaîne nationale. Ndeko John, ndeko Eddy Kapend, voilà, je voulais dire ndeko Eddy Kapend akomi général de brigade sur ordonnance ya chef de l'État, mpe batindi ye na 22e région militaire. D'abord, nouvelle wana, bino boyambi yango ndenge nini, bino en tant que baanalyste politique? D'abord, nouvelle wana toyambi yango malamu, eza esengo mingi. Esengo. Oui, nga nalobi eza esengo mingi, mais il faut aussi kosala attention de pourquoi arriver ya Eddy Kapend. Eddy Kapend, tokosala te ke Eddy Kapend azalaki moko ya babateli tata mokonzi ya mboka ya kala oyo babengaka bango ba aide camp ya chef de l'État. Bongo nsima ya liwa, bazwaki comme prisonnier coupable ya décès ya chef de l'État. Avandi mbula ebele, asamba te, eyoka réclamation moko te to déclaration, soit arrêt moko ya justice sur dossier ya kondo Mzee Laurent Désiré Kabila. Bien, ndeko atikalaki na kati ya prison mbula ebele. Arrivé ya Tshisekedi esali ete ndeko na biso le général actuel a retrouvé liberté na ye. Bon, koretrouver liberté na ye, mikolo elandi, ndenge oti koloba awa, ordonnance esalemi, général de brigade, commandant ya 22e région militaire au niveau ya Grand Katanga. C'est déjà une réponse au-delà ya nyonso, mais une réponse, pourquoi seulement à ce moment? Pourquoi, justement, la question mpe na 22e région militaire? Là, il faut kuna esika oyo Joseph Kabila eza quartier général. Quartier général na ye, en même temps ba opposant incompris ya mboka bazalaka mingi. Si nga na koconsidérer en comme tel, mpona trouvaka bango mingi baza lokola baincompris, parce que ils pensent que le Katanga ezali na impérium moko ya kogérer mboka oyo esi na continuité. Non, c'est pas ça. Sortie médiatique ya John Numbi, s'il faut parler d'ailleurs. Allons-y. John Numbi Katangais, Eddy Kapend Katangais, Joseph Kabila Katangais. John Numbi a géré biso na niveau ya armée, aye na fidèle, awuti na bino ya discipline, aye, bapesi ye mbala moko grade ya général, akoma mbala moko général. Non, mais bakopesa moto général bongo te, seke azalaki na parcours na ye. Parcours eza te, parcours eza te. Na ndenge nini parcours? Naza mwana. Peut-être oyebi nde te. Naza mwana Zaire. Na fréquentaki mpe mwa ndambo ya famille wana ya entrée ya fidèle, notamment la famille ya ancien ministre d'État Gaëtan Kakuji. Nayebi bisika nini John Numbi auti. Donc John Numbi atikala ozala lieutenant te, atikala ozala? Jamais, jamais. Okovérifier na palmarès ya basoldat, okokuta nulle part John Numbi atikala kozala soldat de première classe, ya premier rang. C'est non, il vient comme ça, civil, ingénieur soi-disant, directement avec changement ya régime. John Numbi va se retrouver un général, général abandi na force navale, non, na force aérienne. Na force aérienne avandi wana mwa mbula ebele, alongoli na force aérienne nde aye koya na la police. Kolongwa na la police après décès ya Chebeya, mpo na kobomba ye, ezalaki makambo ya politike, eza nani mwa ndambo ayaki na kati. John Numbi akoya lisusu na état major général comme inspecteur général ya FARDC sous régime ya Kabila et puis la continuité avec Tshisekedi. John Numbi, parlons d'abord de celui John Numbi aza na leçon ya kopesa lelo na bakongomani to leçon ya kopesa na armée congolaise. Soki mboka ezotambola mabe, aza na droit en tant que citoyen. Mais étant que citoyen, depuis kala mboka ebanda kotambola mabe, John Numbi alobaka te. Mpona nini? Mpona ndeko na ye Kabila. Batiki basoda na biso kaka na tenue moko, balataka ta cordelette te. Nga namona soda, nayebi comment badotaka soda elamba. Soda alataka kobanda na sapato, chaussette, caleçon, singlet, polo, besace, sac à coussage, béret, badédouble yango na baquestion, bapesi ye makila na bango wana. Mais dotation ya bango, babande kosala basoda na biso na entrée na bango, na kozala na bango, eza badotation moko lokola bato baza na état ya rébellion. John Numbi batiki Kansas na condition nini oyo bango bakutaka? Batiki yango na condition nga nabotaki na Kansas. Mais eza kaka ndenge ezalaka. Eza bongo te. So nakoti na baKansas, tokolela. Kansas eza santé. Bakuta hôpital na Kansas, baboma hôpital, sauf maternité, bisika oyo Tshisekedi auti kosala lelo morgue ya sika na hôpital wana nde epai maternité oyo nga nabotami ezala. Mais hôpital déjà ezalaki na kati, côté église catholique na église protestante. Bana babotami na Kansas, bana Mbinza, bayebi yango. Hôpital ezalaka ya monene mpona basoda oyo ya DSP, lelo baza GR, garde républicain. Ezalaki bandako, ezalaki kitoko. Kan wana okota, eza lokola ma campagne, eza lokola esika oyo tofandi. Mais lelo naza méconnu. Dernièrement naleka sala na mawa. John Numbi azalaki wapi? Basoda oka ya garde républicaine wana, ye na Kabila balakisa bango ndenge nini? Tokala mpe so. Mais bamoura quand même bazalaki bien traité, non? Bamoura, militaire nyonso bandeki kolinga akende na azala quand même moura. Bakosa o te, mwana mama regarde, bakosa o te. Donc même bamoura bazalaki na bango bien traité? Maltraité. Ah ndeko, bango bazalaki kokengela mokonzi ya mboka. Nazoyebisa yo, maltraité, maltraité. Naza na bapreuve. Oyo alingi acontredire nga, ye si lelo naza moninga ya basoda, aya acontredire nga. Donc par là olingi koloba que Nakende sur plus loin. Allez-y. Camp Kokolo eza na état nini? Bandako ya ndenge nini? John Numbi aoka soni te. Camp Aza epai ye azalaki commandant ya force aérienne, atika camp Aza ndenge nini? John Numbi aye na la police, atiki camp Lutungula ndenge nini? John Numbi, c'est monsieur quand même, il faut azala na sens ya honnêteté. Honnêteté, justement, yango mpe azoexige ke président Tshisekedi azala na honnêteté ya kondima accord oyo basignaki na Joseph Kabila. Quel accord? C'est la moindre des choses. Quel accord ye akoexige que Tshisekedi arespecte? Ye nde ayebi accord wana, azoloba ngo c'est que bayebani. Ye ayebi accord parce que ye aza kolo mboka oyo. Mama na ye nde asala mboka oyo na tata na ye. Non, mais bango nde bapesaki président Tshisekedi pouvoir. Si cela est le cas. Moi, je pense na président na bango, il s'enregistre en faux, parce qu'un pays, on ne sait pas gérer avec des accords individuels au-delà de la Constitution de la République. La Constitution nous donne toutes les prérogatives ya koaccéder na bastatut suprême oyo ekoya na baaccord te, mais ekoya na nzela ya mapona. Boni boni ye soldat lokola ye général apasse na ye na accord politique, pamba te soldat aza politique? Mais baposte na bango ezalaka quand même baposte politique. Non, poste militaire ya poste politique te. Ozogérer commandement, eza politique te. Ozozwa nde bajonction epa bapoliticien, mais il faut ozala na regard oyo koyeba eloko nini ezobima te. Donc John Numbi, mpo na nga, lelo aza moto apia biso leçon te. Soki azali moto apia leçon, il allait bien rester ici au pays, porter plainte peut-être pour la haute trahison. Apporter plainte pa motu oyo oyo ye azoconsidéré. Mpo na ye, alobi ke président Tshisekedi azali lokola mwana mokie oyo asimbi moto na kati ya esika oyo essence ezali, azosakana. Est ce que moto abongo vraiment okoki koporter plainte esika oyo aza mokonzi osimba? Kasi ye apesaki nani pouvoir na accord? Kasi accord wana eporte plainte, oyo ngai nayebi ezaka constitution ya mboka nde tozalaki torespectaki yango. Mais comme ezalaki na baaccord, ndeko na nga, quelque part on est où? Peuple aza souverain, peuple aza souverain. Article 75 oyo ye azotelemela, ya biso mpe totelemela mpe bango nani kaka ye. Nde botelele, ye aza na imperium te. Awuti na groupe ya baindividu oyo basanganaki bakabola pouvoir. Ayebi c'est que ye mpe po tokanga ye. Donc c'est que si soki tobi tokende na logique wana, c'est que accord wana etombe caduc, bainstitution oyo ezalaki isi na accord wana so ekwekwea, président Tshisekedi po alongwa comme ça, je ne sais pas, transition ou bien tosala elo moto tozonga nano. So toke na logique wana. Il y a aucun pays au monde qui avec des accords individuels, aucun pays dans le monde. Wana ezalaki mpona stabilité ya mboka. Stabilité ezalaki, il y avait pas un problème. Le problème se situe na Joseph Kabila. Joseph, lui qui vient ici d'une rébellion, d'un rébellion, pardon, aye akomi, avandi na mboka, asala oyo kosala. Joseph Kabila azwaki mpasi ya contrôle ya pouvoir na ye, akobatela mwasi na ye ndenge nini, bana na ye, biloko na ye nyonso wana, parce que apréparaki terrain mabe. Ngai oyo naza mpe moko nayebi mwa makambo ya Kabila ya bandenge mosusu, mpo naza mpe politique. Na bandenge neti nini? Parce que yo ozalaki membre ya famille politique na ye te, tomona yo mpe te na rouage na ye, oyebaki bamakambo na ye. Soki soki nazalaki, oyeba pe te. Toyebi makambo mosusu ezalaki. Kabila azalaki na baproblème oyo ya ye, il a fallu arégler yango na prédécesseur na ye. Mais comme constitution ebandaki kobloquer ye, yango ati utu ake na baaccord wana. Donc accord wana ekoki koleka constitution ya mboka te, eza na valeur moko te ya koleka mboka, accord wana. Donc accord yango existaka d'après yo? Nga mpe nayebi yango te. So mpe ezalaka wapi? Comme ye alobaki ya kotia yango na place publique, tomona yango, tomona yango. Koyemona sikoyo na réponse ya Eddy Kapend. Nomination ya Kapend, c'est une réponse contre le régime passé, je pense bien. Eza casting moko bien fait. Objectif eza nini? Qu'est-ce qui est visé na kati ya nomination wana, ou bien mission ya Eddy Kapend na zone wana, esika oyo ezali fief ya John Numbi, fief ya Joseph Kabila? Mission eza nini place wana? Vous savez, Katanga ezalaka toujours na mwa, nga nabenga yango lokola babêtises. À chaque fois bovanda kaka, bomoni oyo bakata Katanga, o les Katangais bazobengana Baluba, oyo bazobengana banani. Mais non, c'est pas ça. Katanga vivaka mpona recette na ye moko te nde bakanisaka oyo baminerais. Non, Katanga ezovivre na mbongo ya bacontribuable congolais. Lelo présence ya Eddy Kapend, comme aza natif ya Katanga, ça permet à lui ya kozwa contrôle, ya kosécuriser bainstitution oyo ezali na niveau ya don Katanga, ya kosécuriser peuple congolais. Oyo aza na Grand Katanga ya kosécuriser Bakatangais oyo baza kuna, au-delà ya bamessage oyo eza koya to bakoyika basala agression contre la République, parce que on sait bien, ces gens-là bayaka souvent na nzela bandeko na bango mpona kotia bango lokola mwa basongisongi moko boye: totelema, biso tozwa mboka, totelema, tobongisa. Bayaka souvent na balokuta wana. Alors il faut kotia mpe ndeko na bango oyo akoki kocalmer tg wana yango. Moi, je pense, arrivée ya général Eddy Kapend ekoatténuer mpe situation, une réponse contre les gens oyo bavandisa ye na prison. Ah, donc ozosoutenir bato bazopenser que ezali mpona règlement de compte contre la personne de Joseph Kabila, oyo avandi na ye paisiblement, asali na ye motu mabe te, alobi na ye mpe likambo te, mwana bato alobaka na ye te, déjà de nature toyebi, avandi na ye kimia. Me bobimisi Eddy Kapend, botie ye ka wana, eza te stratégie moko boye mpona kodéranger quiétude ya Joseph Kabila esika? Règlement de compte, je ne pense pas, mais c'est pour mettre hors état de nuire tout celui qui osera de tenter à la sûreté de l'État. Tout celui qui va tenter à renverser le pouvoir par la force. Parce qu'on connaît bien les enjeux au niveau de la Grande Katanga. C'est-à-dire, comme étant soldat, officier supérieur, ameka koapporter édifice na ye na cadre ya sécurité, parce que c'est longtemps aussi assumé bafonction modèle wana, longtemps emprisonné. Mais sur le plan de la moralité, Eddy Kapend auti prison, azalaki accusé d'avoir assassiné le chef de l'État. Jusque là, procès esalama te concrètement, basambisa ye te, bacondamna ye te. Alors, bien qu'aza présumé innocent, mais aza mpe présumé coupable. Donc sur le plan ya moralité, motu ya bongo, boélever ye en dignité, bopesi bagrade ya minene, eza te ndenge bato baomona lokola ndenge mpe ezalaki na ndeko Vital Kamerhe, bakize na makambo ya Ouais. Pour éclairer l'opinion. Malheureusement, bato bakangai, bavandi te kaka bongo. Alors, Tshisekedi oyo moto ayebi likambo wana te. Au-delà ya nyonso, ata biso mpe peuple elanda tomituni: boni boni bokovandisa moto aboma président ya République sans que basangisa, sans que toyeba nani aboma ya te? Ata soki ayebinga na kobimisa kaka na prison, na kobimisa ye mpe na mpe mosala. Oui, parce que bakangi injustement. Soki ezalaki juste procès moko équitable, naki ezala po procès eza te. Moto ya modèle wana azali kosamba, kosamba na ye te. Sikoyo yo moto okanga ye mpo okenda na yo. Mpona nini te Félix Tshisekedi, ntango aye na pouvoir, lokola mponaka état de droit, mpona nini te tozongaki kaka esika likambo esukaki, tobandela wana, c'est-à-dire tozonga nano na procès mpe établir baresponsabilité? Comme ça, soki eza ye te, oleki abima na grâce présidentielle, baacquitter ye po reprendre badroit na ye civique. Omoni, dossier Eddy Kapend eza un peu nakoba eza compliqué te, eza question d'état, c'est une affaire d'état, et puis ça inclut aussi la communauté internationale. Donc on ne peut pas engager un débat oyo tokoki koluka kosilisa yango lelo lobi te. Donc si Tshisekedi pouvait le faire bien, je pense qu'il a fallu procès na ye ezala déjà ndenge ezalaki avant, mais ne pouvait pas le faire. Ata azoprôner état de droit, mais ayebi subasima ya likambo wana te. Donc mpe ayeba, mais bapesi bapreuve tangible te. Po moto ya modèle wana, tosambisa ye po kaka pamba, kaka po aboma kaka to po aboma te, po bapreuve eza te. Donc vous pensez que la communauté internationale est impliquée dans l'assassinat de Mzee Laurent Désiré? Si. Na quel degré, par exemple? Est-ce que baza bacommanditaire? Est-ce que bango nde baexécutaki baordre, to bango badonneur des ordres? Na niveau nini ozopense? Nakokota na détail te, mais ce qu'il faut savoir, eza politique, eza politique interne et externe. Pour gérer une nation, un pays, ça dépend pas seulement esi na biso na bapays ya batiers monde, edépendaka kaka te na biso moko bato, ezodépendre mpe na bato basusu. Pour ne pas citer fulani fulani, mais moi je te dis simplement. Il y a aussi l'implication ya communauté internationale, il y a aussi l'implication ya banationaux. D'accord, je pense que bandeko va retenir maloba na yo. Nous allons prendre notre deuxième sujet en rapport avec la situation sécuritaire dans l'est du pays. Lelo oyo, au lieu FARDC babunda na ba M23 ndenge mission régalienne na bango epesi bango minisa, tozomona nde bawazalendo bakomi kobunda na ba M23 pendant que baforce na biso ya mboka bacroise maboko. E ya kokamwa eza ke bawazalendo baréussir korepousser M23, eloko oyo baFARDC bakoka kosala yango te. Nini oyo bawazalendo baza nango oyo FARDC bazangaki pour que bamene baaction wana sur place? Je pense wazalendo lelo, omoni mo wazalendo eza na swahili, na français elingi koloba patriote. Mo wazalendo eza na swahili, mais na français c'est-à-dire patriote. Au-delà ya nyonso, il faut oyebaki eza mpe kolo mabele. Wazalendo eza lokola babulidi ya mayala, babulidi ya mboka ya bato oyo bavanda mingi, baobserve climat sécuritaire ya mboka na bango, climat politique ya province na bango. Baconstate ya cela 20 ans mboka na bango bato. FARDC asali mission na ye, tokoloba mpe akomaki na objectif na ye. Malheureusement, l'option ya communauté internationale ezalaki silere, pamba te bitumba yango na ba M23, de l'autre côté M23 wana akobunda, akoloba aza congolais, ye aza koréclame ndambu ya appartenance na ye. Mais kosala ta appartenance yango, yo moko so osali na bato yango, okocomprendre kaka bato wana baza vraiment bacongolais te. Cessez-le-feu eyaki, tozela nano. Mais entre temps M23 aza koprogresse, M23 aza kocontinue kose réarmer, M23 acontinue komonte bastratégie, azocontinue kosala bamassacre, badétournement, bapillage, aza koincendier bavillage, baviole même. Au-delà ya peuple wana, par exemple, la constitution leur donne le pouvoir de sanctionner baindividu oyo bazoluka bas'accaparer na mabele oyo mpe eza mpe ya bango te. FARDC azangi makoki te, mais FARDC azalaki trahi. Na nani? Aza trahi na bakonzi na ye, aza trahi na baétranger oyo bainfiltré armé ti na suka ya makolo na ye. Donc FARDC akolia sikoyo eza kolia na ye wana na Rwanda bayebi, na Uganda bayebi. Mais Félix Tshisekedi alobaki akutaki armée structurée, disciplinée et organisée ndenge Joseph Kabila atikaki. Eza maloba na ye moko. Attention avec les discours politiques, attention avec les discours politiques. Si cela était vrai, mais tu sais makambo wana kaka, mais soki osukaki yango te, lui-même le président défilé, Assemblée nationale mbosa défileki, boluka te totangaka bakombo na bino mpo bozala. Infiltration ezalaki na niveau nyonso, ti na bapoliticien. Wazali donc osala mosala kitoko oyo peuple aosoutenir. Est ce que bozocraindre te que na moment oyo bacivile badécide bazwa minduki mpe bazoreconquérir baterritoire, bozocraindre te que na nsima nango bango mpe baexige quelque chose en retour de la part du gouvernement, par exemple bagrade ou par exemple bakota na gouvernement, par exemple? D'ailleurs, d'abord baza bahéros, bato baki kose sacrifier pour la nation, pour la patrie, bazomérite récompense. Moi, je suis sur ça, ils méritent une récompense, ce n'est pas en vain bato wana batelemi bakobundela mboka, allier place de force de défense ekende kosala mosala wana. Mais bakosala yango mpe donc nakoloba soki mpe complicité te, mais moi soutien ezali ye FARDC, pamba te à chaque fois bakolibere mboka, ye FARDC nde akoyaka koremplace bango soki bakoréclame un jour. Ce n'est que normal. Mais po tosala réclamation, eza na niveau nini? Po tokwea na piège oyo te eleki na bato ya brassage, mixage, démobilisation, etc. Il faut que tosala baparamètre. Mais au préalable, gouvernement négocie na bango te? Mais bango basali déjà. Soki bango mpe na force oyo baza nango, badécider sikoyo bas'attaquer na baforce loyaliste, donc baforces armées, mpo gouvernement arespecte te baexigence oyo bango baosenga, ozomona te ke tozonga kaka na case départ? Je ne pense pas. Au moins ke bazala trahi na démarche na bango, au moins ke bazala incompris na démarche na bango, au moins que bazanga réponse favorable auprès ya bagouvernement, parce que eloko bango baosala, bakotomboka contre mboka te. Achaque fois kozongisa maloba ya porte-parole na bango, asengaka toujours na l'État congolais alobela bapartenaire na ye, pamba te bango bakocontinue kovivre aussi babêtises te. Ce gouvernement akoloba bapartenaire nete ye akocontinue koattaquer. Donc voilà, soki tosali lecture ya malamu, FARDC aza compétent ya kosala makambo na ye, mais Wazalendo mpe aza koparticipe lokola mwana mboka, aza koparticipe lokola mwana mboka. Là, ce n'est pas le gouvernement, ce sont des compatriotes qui se sont dit non, non, non à l'agression. Mais bato mosusu baoloba te baza soutenu par le gouvernement ou même financé ou armé par le gouvernement. Comment expliquer que Nations Unies, à travers secrétaire général Antonio Guterres, aloba yango ouvertement et clairement devant bato nyonso que M23 bazali suréquipé et Nations Unies, MONUSCO en l'occurrence, bakokoka kobunda na M23 te? Mais bandeko ya Wazalendo baza bacivile, bazwi minduki wapi? La guerre coûte cher, Patrick Muyaya alobaki yango. Bazwi financement wapi? Fonctionnement, nani azopesa commandement na bango? Bato mosusu bazomona to regard ya nyonso wana eza stratégie moko oyo gouvernement congolais nde basali, bango mo bacréer bawazalendo wana pour que balobaki eza FARDC te nde ezobunda. Mais nakodévoile stratégie ya guerre te, nakodévoile te stratégie ya défense te. Tous les coups sont permis, tous les coups sont permis. Mais si c'est le cas, il faut assumer. Sauf par la trahison. Non, on peut s'assumer si visiblement on sentait la présence il y a un FARDC dans le gouvernement. Mais là, il n'y a pas la présence du gouvernement, ni moins. Il y a forces armées congolaises. Il n'y a que des compatriotes qui se sont donné le plaisir et le goût, le sentiment de défendre leur parti. On ne pouvait pas aller plus loin pour donner l'idée ou la coloration du gouvernement qui est derrière les Wazalendo. Oui, peut-être derrière parce que ce sont ses compatriotes, mais pas à la proximité, ni au moins de loin. Mais, na regard moko responsable, c'est sûr et net que toujours soutenir bango, même gouvernement soutient, parce que baza bapatriote na ye, bazo soutenir bango mpe na sens oyo bato baokanisa yazo kopela bango mandoki, awa mpe bango bamoyen, non. Dernière question pour un chapitre sécuritaire oyo tofongoli. Félix Tshisekedi, président de la République, commandant suprême ya armée, alobaki yango ke akoconsidérer mandat na ye ke aréussir soki guerre ya Est esili. Lelo oyo mandat ya président Tshisekedi ezosila, parce que baélection eza le 20 décembre. Est ce que tokoki koloba ke mandat ya Félix Tshisekedi eza échec? Bon, nakoloba eza échec te, mpe nakoloba mpe eza échec, mais je ne pense pas que ekozala échec, parce que devant lui il y avait des défis à réaliser. Azwi pouvoir na contexte oyo biso na bino toyebi. Mwa mikolo eleki, tokoti na état d'urgence ya Covid. D'ici là, il y aura 15 000 brigades ya basoldats nouvellement recrutés et formés. Okozala d'accord na ngai, il y a des forces spéciales pour la première fois oyo ndeko John Numbi ayebaki te. Efai bango mpe bayela biso baparachutiste oyo Mobutu azalaka nango. Bango batikala kozala baparachutiste te. Bato oyo ozala basoda baolata kitoko lokola Fatshi aosala lelo te. Kolata kitoko eza problème, barésultat sur terrain. Mais yango na kati ya masolo wana nde tokoya sikoyo mpona koen finir avec l'affaire de guerre, parce qu'on ne peut pas faire une guerre sans qu'il y ait stratégie, sans qu'il y ait chronogramme, sans qu'il y ait. Programme moko étalé. Il y a toute une, comment dirais-je, il y a programmation mobimba. Il y a guerre esalemaka. Cahier de charge ezalaka. Alors on ne peut pas aller combattre avec des millions ayebi yo bien. RDC na biso tobenge bandela azalaki déjà trahi et puis infiltré. Il a fallu commencer la stratégie pour que tosilisa nani insécurité wana. Mais mandat ezosila, tobanda kolobaka badiscours boye. Non. Mandat ezosila. Ezosila, mais ezokende bien, ezokende bien. Ezala sûr na nga que mikolo ekoya, tokoyoka esi makambo ya Est wana te. Avant élection to après? Je pense même avant. Avant? Je pense. Un mois kaka totikali. Ça ne dérange pas, guerre ekolisa ata problème. Ok, nous espérons que ekosalama bongo, parce que c'est de trop, hein, une grande partie ya territoire national na biso ezali sous occupation rwandaise, alors ça fait mal. Toleki na chapitre sécuritaire, puisque tokoti déjà kolobela makambo élection oyo eza na le 20 décembre. 24 candidats retenus na CENI, bango 23 bazochallenger candidat moko, Félix Tshisekedi. Est-ce que il faut craindre candidature commune ya opposition face à Tshisekedi? Je ne pense même pas il faut craindre, mais il faut que ezala pour que démocratie ezala bien identifiée, pour que démocratie ezala bien inscrite. Na ndenge? Parce que lelo soki totikali ya etumba Tshisekedi ye moko, ata nanga na osepela te. Pourquoi Tshisekedi awela bokonzi ete? Il a fallu tozala nombre moko oyo ekosalaka Tshisekedi te atourne mituni malamu, parce que elobi te ke Tshisekedi nde akoki na nyonso, asali bolamu kaka na moko. Non, il y a aussi des chaos quelque part, mais aussi des réussites. Il faut que bavoix mosusu etelele pour que tomeka kotenter concurrence wana. 24 candidatures déposées na CENI, retenues, irrecevabilité ata moko te, nyonso eza recevable. C'est déjà un acquis pour une république qui veut être démocratisée, et la CENI a prouvé de quoi elle est capable pour outiller les politiques, mpona kotia motu nyonso ezala lese. Ben, candidature commune, il faut le faire, mais il faut le faire comment? Avec un projet de société équitable, avec un discours possible et facile. Il faut le faire, mais avec quel calcul? Na leader, oui, pour ne pas tomber avec les cas de Fayulu, avec les Jean-Pierre Bemba et les Kamerhe et les autres. Et après, et au moins, eboti eloko mosusu ezongi oyo po tokóma na babêtises oyo banyongi bazokotisa ya baccord. On veut pas ça. On veut ke bakende na candidature commune, mais ya koyeba nani bango bakotindela peuple congolais azala challenger ya Tshisekedi. Profil ya candidat commun ya opposition mpo ezala nini? Ah, bango nde bato baza na opposition bayebi. Poso olandi bacandidature wana, mingi baza baindépendant, mingi il y a deux ou trois, quatre nde baza na baparti politique, le reste ba baindépendant. C'est à eux de se mettre autour d'une table, d'envisager l'avenir et de voir, dans la mesure du possible, qui sera la bonne personne au la tête pour échanger et pour être le challenger de Félix Antoine. Et surtout basuffisance ezokoma ya démocratie. Nazopesa yo, tozosala mwa exercice moko moke. Nazopropose yo cinq personnalités oyo bazali bapotentiel, baza bachallenger ya Félix Tshisekedi na opposition. Omeka kopesa ngai atout na faiblesse ya moko na moko. Tobandi na docteur Denis Mukwege. D'après yo, baatouts nini oyo aza nango, oyo azokende nango na etumba électoral, mpe bafaiblesse nini oyo aza nango? Bon, nakolinga te ke tosala comparaison qui ne sera pas une raison, hein, pour citer l'un après l'autre. Non. Chacun d'eux baza bacongolais, bavandaki, bamonaki bafaillite epai ezali. Mukwege, kulutu na biso, asali mosala malamu na etumbu eza na Est wana, asauve biso bavie ya bamama ebele violé. Certes, Mukwege. Aza na raison ya kodécrier baméfaits oyo ezosalaka politique na biso ezala kaka toujours mabe. Il a été écouté, attendu au niveau ya diplomatie, mais cela n'est pas une occasion pour un citoyen qui veut faire de son peuple valeur moko boye. Olobi oyaka kokoma kaka président de la République, je ne pense pas. De wana docteur akendaki nango, soki naye conseiller na nga na boye. Mais eloko mpe eza empêché, eza te? Eza koempêcher te, parce que eza droit constitutionnel. Aza na vision moko mpona mboka. Mais vision ayaki koétaler biso lors ya dépôt ya candidature na ye, c'est déjà mauvais. Elingi olobela? Ah, nangi nalobela nini? Ye ayebi makambo alobaki, nga so nalobeki te. Non, mais soki moto alobi ke kointroduire notion ya genre. Mais genre wana nde Mobutu asalaka yango, mais Mobutu balobaka pe te. Genre wana ebandi na Mobutu. Ale Mobutu atika yango, bolobeli te. Kabila ye, bokomisa ngo nde ya Kabila, genre promotion ya genre. Tshisekedi aza nango, bolobeli pe te. Donc oyo ye azoya nango nde eza nouveauté. Peut-être oya yango na perspective mosusu oyo biso nano tokomisi yango te lelo. Oyo ta mosusu ya basi babalana na mibali. Wana ye alobi yango te, ye alobi kaka genre. Nazoyoka mpe eza bongo, nazoyoka mpe eza bongo, mais nayebi te. Donc soki ekozala na perspective wana, en tout cas il faut changer réel na ye, achanger projet. Mais mondialisation mpe, ndenge makambo ezokendela nango na bamboka mosusu, bandimi yango mpona bacitoyen na bango au nom de la liberté. Mpona nini awa ozopose problème soki eza na logique? Biso toko autoriser yango te. Toza pays oyo eza koluka babiloko ya homosexualité te. Tokoluka tobebisa mboka na biso na bana na bafamille na biso. Martin Fayulu. Martin, ngai en tout cas naza nasepelaka na komba na ye, mais acadrer yango te. Na ndenge aza nini? Aza un peu déséquilibré na rôle politique avec lui. Il n'est pas stable politique, aza constant te. Donc olingi oyo bake Martin Fayulu azangi mwa maîtrise politique? Oui, aza na constance politique. Vous pensez que azokende, aza akoki kozala parmi bafavori na processus électoral? Ah, favori ou pas, ce sont les enjeux politiques. Il peut aussi, on ne peut pas aussi. Parce que oyo Fayulu azolakisa biso lelo eza yango te tobanda comprendre. Moi, si j'étais à sa place, comme il a décrié na makambo ya fichier électoral, soki concerne na na logique wana, ça allait lui donner une opportunité. Mais s'il fallait kotika bamembre ya parti politique nde bapostule, eza de libre choix. Mais ye aboyi bandeko wana bapostule, yo moko na suka oki opostule, osali. Eza stratégie politique. Ah, stratégie politique, c'est que na parlement ako gérer na banani na niveau ya parlement? Mais Félix Tshisekedi mpe na 2018 azalaki na majorité te. Non, azalaki na Aréussissaki quand même. Azalaki na majorité te, mais azalaki quand même na badéputé. Azalaki majorité te, mais azalaki na badéputé, ce qui lui a donné aussi du courage ya koluka kocréer majorité mosusu. Bon, yo koya yo moko, osala nini à ce moment là? Peut-être plus tard akosala mpe coalition na majorité ekozala dégagé. Eza kaka même contexte na oyo ya Félix Tshisekedi. Eza mwa mpasi mpona ndeko na biso wana. Les Congolais qui comprend l'affaire, je vous dis, c'est difficile pour ma. C'est mon vieux, je l'aime tant. Mpo na nga, il a fallu démarche oyo azalaki nango wana. Est ce que remarquaki te ke baoyo nyonso baya na opposition bande oluka toujours baya autour ya Fayulu? C'est-à-dire azalaki déjà, mais ye moko aoperdre su makambo wana. Ok, moto azobangisa majorité Union sacrée na minute oyo, d'après opinion mosusu, eza Moïse Katumbi. Moïse Katumbi aza na mbongo, Moïse Katumbi aza na poids politique. Mpo na yo, baaki nini oyo Moïse Katumbi akokende yango na baenjeu? En tout cas nga na tika kopesa Moïse Katumbi chance agérer moko yo, atikala ogérer ba équipe, aza médecin sportif. Mais aza te na droit kozala président de la République? Atikala na côté wana, atikala na côté wana. Mpo na nini? Kozwa notoriété na yo ya côté ya sport, obima ngo na politique, en tout cas politique ya zone moko compliqué. Eza ndenge moko na bale te. Mais pourquoi azobangisa ye? Abangisi motu moko te. Même ata nga face na ye na obanga te. Nga nde naza kokanga. Batenga mpena makambo. Candidat président de la République. Batenga kaka ye. Bino mibale. Nga na ye. Élection tour moko. Élection tour moko. Ogagner. Na Congo nabeta ye. Ah, ndeko. Naza biso vérité. C'est là. Non, je dis la vérité. Moïse Katumbi aza na fief électoral na ye Grand Katanga oza acquis. Voilà bacalcul. Auti osala tournée na ye na grand na Congo Central, plein partout aleki. Bomoni, il a le financement, aza na balobbying international. Tala, kozala lobbying international to mpe kozala na ba kotenir baéquipe, koinvestir na badimension wana, yango te nde esaloka kozala kaka candidat président to président du président yango. Nini eza nini sikoyo? Je pense qu'il a fallu avant kende mbangu mbangu nanu ndenge akende, tobaka na français physique avec les gens, il a fallu à préparer d'abord bomoto na ye politique. Bomoto na ye moko etamboli, il a fallu à préparer politique, non ba préparer ye. Bomoto na ye ezopose problème na nzela. Parce qu'il n'est pas politique. Bon, mais aza président ya ensemble. Il n'est pas politique. Ce sont des politiciens qui lui fabriquent d'être politiques, comme le PPRD l'a fait. Aza politique te. Sur base de quoi? Parce que azwiraka parti na ye na regroupement na ye Ensemble pour la République ezo avance bien. Naloba lokola bakino nde balobaka, banoko wana balandi ye mpona likonda, banoko wana baopesi nde makanisi mpona likonda. Sikoyo nyonso okomi wana, biso na likonda na yo wana toza makelele. Tala kaka stratégie. Non, José Ndingi aza ya nani? Équateur. José Ndingi abomi parti, azongaki na okuna kamitaki Bandundu. Ozwi baza ebele na ko banotanga bakongo. Base rallier nsima na ye, bapesi ye force. Pesi ye force. Ce qui est normal na politique. C'est normal, mais bakende sikoyo koconvaincre peuple ya Grand Équateur. Nako banoka na mbandaka ti na matine epa na ngai na noko bango oyo te akoma Moïse Katumbi, bamona yango oye ata na Congo Central awa. Moïse azalaki, basalaki plein, bomonaki. Toyebi makambo ndenge esa bakende yango na biso. Bapoliticien wana balandi likonda, bango nde bakobendabenda bato wana boya Moïse acomprendre kaka ye Moïse. Donc eza yango te. Pour moi, Moïse, mon vieux, va continuer bafaire. D'accord. Dernière personne, Delis Sessanga, député national, en tout cas, avec un parcours élevé, très intelligent, lié. Quand même, ça va pour nous faire face à la politique. Oui, à propos de ça, la face à Tshisekedi, il faut savoir ici, nanga Sessanga, po aza yaya ya ami nanga moko, Alain, tozalaka na ye na epai ya Kabila na époque wana, ayebi mwa libota ye, aza mayele makasi, aza mayele ye, aza mpe na bastratégie. Mais ndeko wana mpe faut ayeba ya oteli pouvoir na mboka lokola Congo oyo, eza te mpo olobaka malamu, eza te parce que eza mayele, mais omiyeba encore quelle bavaleur oyo ozopesa na peuple, quelle baproposition ozosala mpona bapeuple. Eli aleki na balégislature, je crois aza mibale, misatu. Namona proposition moko te ya oyo esalaka peuple congolais se représente. Namona yango. Alors lelo olobaka po peuple congolais aza mingi moto alibumu te mosusu. Nga pena na babula nga motu nanga ndenge esala bien, oui, non, eza ezalaka de soit topesa ata ministère. Na présidence te, nini eza nini? Eloko ezangi nango ete akokóma na ye te, mais wana te. Neti kaka présidence yango, bino bokarikatire yango mpona bato mosusu. Te, topesa bato mosusu te, mais po tokoma siko kotala bakomba ya bato, c'est ça que le Congolais baotala liboso. Po tokoma kotalaka mosusu, kotala komba ya motu wana eza nini. Denis awuti na MLC, bakima Jean Pierre Kwani. Bango nyonso na ba Olivier Kamitatu wana baye na Kabila tocontinue, mais Denis quand même atikalaki na ye na opposition. Sala lutte qu'on veut, totala eloko nini Denis aza kosala na niveau opposition, makambo nini Denis azoluka arranger mpona pesa yoki. Mais ce n'est pas du tout parce que tu montes ta puissance, dis directement: «Ah, candidat président de la République, c'est bien bon.» Maintenant naka mituna nde kaka: est ce eza ngonga ngo to ya koki wana? Mais soki olobi tozwa logique na ndo olobi totala parcours ya moto asalaki nini, c'est que il faut tozwa ata Matata Mponi, parce que Matata Mponi ayela biso Transco, ezalaki te. Matata Mponi aya na Congo Airways oyo pouvoir na bino bobebisi makambo nyonso. Voilà, pouvoir actuel. Matata Mponi etika baavion nsima na ye, baavion ezalaka su te. Matata Mponi asalaki Bukanga quand même, ye aza na baactif, aza na baactif na nsima na ye. Matata Mponi atikaki dollar na 9200 francs, lelo dollar eza na 25 000 francs pour 10 dollars. D'abord, sur le plan sociologique, est-ce que Matata Mponi était un peu politique? Là, il faut se Sur le plan politique, Matata Mponi déjà convoqué ata bato baza ata na Sénat na ye. Mais c'est un ancien premier ministre. Aboyi te, aboyi te. Matata Mponi, marque nini ye apesaki te? Te, Matata aza motu oyo pa akoki na ye na baplace epesozelaki. Tosala te parce que ozali premier ministre moko oyeleki biso balkanisation oyo mpe ekenda na bafraude ebele na bamagouilles ebele, oyo oyelaki biso ba Airways oyo eza ya kokufa. Etambola na mboka oyo. Nazoya te, nazoya. Mais etambolaki pendant combien de temps? Na age na ye, na époque oyo nazalaki kutu attaché à Jean-Claude Kibala na fonction publique sous gouvernance. Mais Congo Airways ekufi, ye azalaka si te. Bato oyo bainauguraki ekenda wapi? Na nzela mai ta bandeko na nga bauti kokufa na mai na mosala. Mais ye atikela bino, atikeli bino. Ekufi, aza nanu te, ekufi na Matata na bomoi na pouvoir. Matata akendeki esika te, nde sikoyo nde omoni kaka atikaki te baimage eza na bafilms. Matata akosa nani? Akosa motu te, alingi akosa bato ya Maniema peut-être, po kuna atongi université na mbongo ya D'ailleurs oyo atongi université. Na mbongo ya leta. Na mbongo na ye, eza université privée. Eza na mbongo na ye te. Azalaka wapi kala? Po avant koma ministre ya finance, Matata azalaki inspecteur na banque songolo kala, atongaka kuna te. Kwana ela fali akoma premier ministre. Bon, Matata ake otonga ndako, basite atongaki wana, atongela biso nani université. C'est bien bon pour la connaissance. D'ailleurs nga nalobi mpo bana Maniema baprofite nango, mpo eza mbongo ya mboka, eza ya Matata te, eza mbongo ya mboka. Naza contre Augustin te, eze na nga na contre ye te, mais baza bato bamemi injustice sociale na kati ya mboka oyo, bamemi injustice sociale na kati ya mboka oyo. Société congolaise eza gangrenée na basituation ya bainjustice sociale oyo bango baimpose. Mais kobosana te te wana, en tout cas tozala d'accord, to se mettre au moins d'accord sur ce point là atikaki dollar na se ya se par rapport ya oyo tokomi nango. Kote wana Matata. Yango nde azopone bonne gouvernance. Te, akosa biso mpe na kote wana te, mpona kosala biso asaki eloko te, akosa biso te. Sur le plan monétaire, oui, bien ekaki komekameka, esimbaki, aorganiser quand même tozwaka mpe mbongo na ndenge moko ya banque. Naza d'accord na vie wana, naza d'accord. Mwana bato asalaki mosala kitoko, faut koreconnaître yango, aza kopesa ye mpe bavoix. Il faut kopesa ye mpe makanisi akoma ata sénateur ya misusu. Mais ya te na bapesa ye makasi akoma esu député. Ngai nalingi Matata na présidence. Na ye alobi ke soki akomi président de la République, akoimplémente kaka vision oyo azalaki nango wana, oyo azerelaki mboka po astabiliser taux ya dollar. Yango kaka kosala omoni akoma ata wana. Oyebi, bapolitique ya Congo baza ya moko, nabenga bango baaventurier te, mais yango badémagogue. Soki bamboka lokola. Bamboka mosusu, omona politicien wana asali peut homme d'affaires, omona bilembo na ye na kati ya société. D'où l'heure azoya po aconvaincre bino sur le plan politique, botrouve mpenza ke moto acapable. Sika matata ayi baalaro na biso ta bazwi 100 000 $, 100 000 $ à chacun, bakodépose wapi na CENI? Tobeta calcul, tosala sommation ya mbongo wana, ba combien? 24. 25. Combien de millions? 240 millions. Non, 2 millions. 2 millions 400. 400 et quelques mille dollars. Est ce que mbongo wana tokocréer entreprise? Ata na 100 000 $, tokocréer entreprise? Na guichet unique ya kozwa kaka nani, administration entreprise, il faut ozala soki na 1000 $, soki 100 $ kaka. Est ce que Matata acréé ata entreprise mona Kinshasa? Matata to bakandidat otanga baza alala entreprise esi batongi ata na ndenge moko, na sens moko privé oyo eza kodisposer bango? Tokosa peuple congolais. Mpona parce eza hotel epo tokende kolala. Eza entreprise na ye, engagaki. Yango naboyi te, mais yango ekoki kaka te. Na Bandundu eza combien? To na ka Kinshasa ebele eya combien? Epa na ngai na Ville Équateur eya combien? Na Congo Central eya combien? Te, bati kokosa biso yango. Cette fois-ci, il faut choisir des personnes, non bayela biso parce que alekaka kala, asalaka boye, ayebi biso mwa discours na ye époque wana, akongola kozwa biso place wana. Non, non, ce n'est pas ça. Situation économique ya mboka lelo, situation socio-économique, ozomona yango ndenge nini? Dollar ekitaka kaka soki tokomi ba le 28, dollar ekiti. Ntango bakofuta bafonctionnaire, dollar ezongi nango susu na so ya likolo. Instabilité totale avec Félix Tshisekedi na pouvoir. Est-ce que, au regard d'abord ya situation socio-économique, yo ozomona yango ndenge nini? Et est-ce que avec situation wana, Félix Tshisekedi azomérite deuxième mandat po tosukisa? Merci d'abord, ndeko de Grâce. Oyebi, so tobi tokota aspect social na biso esa kote. Na ndenge? Naseki déjà po pasi eza na Congo, pasi eza, bacongolais kote wana. Nalobi te ke Fatshi asali aéchoué to agagné, mais eza ke pasi, il a fallu korenouer encore d'efforts pour que secteur social na biso ezala vaste. Mbongo ya ekomata, biloko na wenze eza ekomata, ndako na Kongo kokutela lelo tookenda balinga poto, mais bongo te, bongo te. Na maki ya pamba. Emati eloko. Basoso baa na Kongo amemaki na Transport na nzela pasi, moto aye ebele, toréguler circulation bien te, bien que bana bakotanga mwa ofele na mwa moke ya maternité apesi oyo, mais ça suffit pas pour les Congolais, pour les Kinois. Au regard ya bilan oyo nyonso, est ce que Félix Tshisekedi mérite un deuxième? Au-delà ya nyonso, moi je pense, na cadre ya programme na ye ya PPL 141 territoire, il mérite encore de donner encore la chance pour sa réélection, et surtout na baeffort oyo aza komema na cadre ya diplomatie, na niveau aussi ya sécurité, mais aussi na appel ya investissement ya kosala jeune congolais de millionnaire. Tomona bango mpe. Oui, bazomona nano te parce que y a pas assez de moyens. Tshisekedi alobi bamillionnaire eza ye te nde mpasi yango, mpo bapartenaire baya. Il faut voir avec quel partenaire po akoya koinvestir na secteur nini pour que le jeune bazala millionnaire. Au-delà mpe na yango, babanke oyo baye koinvestir na mboka na biso bazotia biso bato ya bacapitaux moko eza faible, et puis soki ozwa baprêt epa na bango, batili bapourcentage ebele. Et c'est pour cela social na biso eza bamoke. Il faut l'État congolais asala mosala makasi na wana. Justement, mais 5 ans eleki kaka boye avec Tshisekedi pouvoir, asali yango te. C'est pour ça que dit que soki ya chance, parce que na moto asali nano eloko te 5 ans. Asali déjà mwa na 5 ans, azonga mike mike. Matata ayebisaka biso atonga 100 000 école, po wande koluka nazwa Matata déjà 100 000 école ezaka wapi? Ndeko na nga Jean Sak, grand frère na nga, tozalaki na ye na parti wana ya ye nani Kanza azalaki. Jean Sak ayebi so baimage bokotia yango wapi, nayebi te. Soka komona ayebi nga, Jean Sak akomaki bourgmestre ya le. Ya Lemba. Mais avant ya wana, azalaki DG ya Fonds de promotion éducationnelle. Ekole oyo bango batongaki eza wapi? Bambongo ete wapi? Bongo ezotongama na sala. Ezomonana. Napesi exemple na baprovince ebele, 135 territoire, ata batongi yango ebele te, parce que temps epermettre bango te bakoba nango nyonso. Mais mwa bilembo ata moko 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 ezali, baza na mwa bilembo moko moko ezali. Neti awa na Kinshasa, nga namoni te. Na Kinshasa déjà, il faut yeba ke baekole ezali mwa mingi oyo baparticulier batongi, gouvernement en même temps bapartenaire lokola basango, lokola baprotestant, lokola kimbaniste, lokola bamusulman, lokola oyo batongi baekole yango. Omoni, so tolobi tokende na cadre wana, na Kinshasa toza déjà na mwa déjà base, mais na niveau ya baprovince, na baentité décentralisée, eza pasi. D'accord, merci beaucoup ndeko Dieu merci Kanza Koli. Tolingi tosuke, liloba na yo ya suka po tokabwana. Liloba na nga ya suka eza ke bacongolais bazala vigilant bien. Tata Fatshi kozokutenir ye mpe biso toyeba mpe totenir pour quelle raison, to mpe totenir Matata Mponio to Moïse Katumbi pour quelle raison. Il faut tosala baanalyse moko te ezala kaka te mpona polo, mpona mbongo bakabelaka baekipe to basombelaka bato bamapango nde tozwa courage ya kovote bango nyonso. Tozala mayele, élection ezali, tobongama lisu likolo ya lisu na bayo baa koluka badéstabiliser bainstitution ya mboka. Et puis na kosenga na bandeko na ngai, olimbisaka moke, nakolobela na bandeko na ngai ya Nord Ubangi mpe ya Grand Équateur. En tout cas, cette fois-ci, Nord Ubangi, Équateur, bopona baponami ya bien po province wana eza na nkita ebele. Malheureusement, boza na bakosi baleki na nzela na bino, balobi lokuta mingi, batiki bino na nsima, bomesana na bilanga na pêche. Ça, c'est là le thème, c'est aussi un travail, mais il faut bokipe mpe politique, il faut bokipe mpe koinvestir sur le plan ya développement. D'où appel oyo opesani na bacongolais nyonso, na bandeko baza na poto, toza wana kosunga na bino, kosala biso bien po to atteindre objectif oyo toyo kosala. Toza na bino na motema, toyebi ke pa boza mpe bokoluka na badifficulté to mpe na bolamu na ya mike mpe bokozwa, bokanisa biso awa po te mosala tosala lobi na bino mpe génération na bino etikala awa mpe ezala malamu. Merci beaucoup ndeko Dieu merci Kanza, message na yo ekomeli bandeko nyonso, communauté congolaise esika nyonso oyo balandi biso. Merci na bino mpe bandeko oyo bozwi temps na bino mpona kolanda biso. Merci mpona fidélité oyo bozali kocontinue kotémoigne na chaîne na bino QSB Télévision Planète Solola Bien, chaîne oyo ezolandama partout à travers le monde. Ezalaki ngai ndeko na bino De Grâce Piesi na émission na bino Mag News ya mokolo ya lelo. Topesi mbote na bandeko nyonso oyo balandi biso. Merci mingi na ndeko Aristote Ndombele oyo azalaki derrière la caméra. Topesi mbote na équipe mobimba ya PSB News. Topesi mbote na ye moko numéro 1 ya PSB News, The King depuis Londres, oyo mpe azalaki mpona kolanda biso. Tokutani na bino mbala nsima na invité mosusu, na basujet mosusu ya actualité. À très bientôt. Merci.